mutazo camoufler kombo aboyi ko bimisa kombo na ye pona ndenge ya zaleli lelo o na kombo ya komeli Saraboui soka chaka ta jine kombo wana balinga ba somba kaka bien fana na bango bien te ngana satanda ki nango déjà puis na banda déjà pour prévenir bana na ye na essayer bango déjà ye boko umela na ye te malgré parce que o mena et je te jure malgré parce que ko côté na essayer bango déjà que boko umela na ye te po ba oyo kutu ba sala ba ane belé na ye ba umela te ba oyo kutu ba supporter ba banda na ye tant azana na le côté si a commis lelo azala ingrat envers ba match oh ça a fait un foutement en foot on mani mutu nyonso so da bemela sara mo kama kamule ya masarate on mani maintenant oh voilà l'aurait pas Sarah moi ma kamule fungwami azala qui enfermé trop Sarah ba comment ko banga faire voir même ko solale pour ça sali soki une semaine musika na ye yo vina comme ko s'épanouir a comme ko vivre pas librement azo solisa bato normalement et bon uti wapi muta uta abima pas bango tonga ke musala zongi pourquoi pour azo Sarah est-ce que Dieu ko za mon bali Dieu ko za mon bali te Sarah da za mon bali pour Saranda konzaka Diego Saranda ebisaka Diego sala boyezongi sa boye yoso yokata Diego nde baninga msusu nde tomona taba misusu ba walo bakete mobile nanga pekisinga yoso mona da Sarah ya lobe atake na sa boye te pour mobile nanga pekisinga akolo. Bonjour na bino nyonso oyo bo salaka m'occupe confiance vraiment moi je vous aime beaucoup na lela bino ya trop merci na bino nyonso oyo bo soutenaka m'occupe là je vois déjà ma grande famille Amor Family maman Fifi la douceur Bundesliga mon vieux Emmanuel de Berlin l'allemand dans la carte Parlement Bundestag Amanda la fille qui dérange maman Mimi Orange boza tellement ebelé pasteur Sefangoma vraiment je vous aime beaucoup chaîne na bino yango yo bino bo continuer aka ko s'abonner ko sa kitoko ceux qui za makambo akoloba toyaka toujours pour toyebi ke toza quand même na moi point de vue autour ko pesa pour que permettre bandeko ba se corriger to peut ba comprendre makambo inquiétera bango et lelo tozo meka ko sola sur l'actualité ya makambo ndeko na biso o ya zali ya moi si to ko collection parce qu'il s'agit de femmes tozana Prisca la guerrière Katalea na inde tosa l'émission na biso alelo bino bozaka wana botala ti bo commenter pour ça kitoko. Bonjour Prisca. Bonjour na babonné na biso nyonso balobi bino o bozana nouveau nouvelle bo s'abonner déjà massivement et bo activer la cloche de notification na bino pour bozaka toujours au courant ya ba prochaine publication na biso. Un grand merci déjà à mon coach Masolé Jonas, un grand merci à mon conseiller par excellence Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90. Un grand merci à Christella, un grand merci à Bouchou de la presse Beryl Mabiala, un grand merci à Barbine Mungodi, la capricieuse de la presse. Un grand merci encore à Joan Amour, un grand merci à toi aussi Méléa pour avoir pensé à moi. Donc, ma question est à yo, ma réponse est à Ngaï. Voilà. Voilà, je salue tous les abonnés et bon, ça aura toujours l'habitude de s'abonner. Ceux qui ont tombé dans la vidéo pour Nambali Bosso, on dit merci Maëmba, je te salue aussi. Christella toujours. Vraiment, on est ensemble. Presque la guerrière. Son a bien vraiment zali parce que biso so basi baza sali et ça la ka soni. To ya raté pour to laver bango mais pour quand même tu vas comprendre que ata batu nyonso baza mabe ya malampe bazalaka. To betano makambu masolo ande kona biso Sarah oyo toko sepelate po batu nyonso balongwe au même moment mais quand même ko peut ko ça chute okoko za star okoko na grandeur nyonso mais ceux qui bana nyonso na ndako balongo au même moment et au sala que ndako za la déstabiliser comme on a no bongo ki bande ko na biso nyonso bazaki ko travailler na madame Sarah baza so ensemble été tant ozwa ki nouvelle wana sala ki nga ko na zwa ki nouvelle sala ngelo te parce que na yeba déjà kazambu mamabe na yeba déjà que ya umela katena bato Sarah aza mutu moko oyo aza problématique makasi ye moko lukela na bato bayebani te lukela bango déjà problème boni siko ba o bazana kati na ndako na ye afana na bango bien te ngala satandaki nango déjà puis na banda déjà ko prévenir bana na ye na essayer bango déjà ye boko umela na ye te malgré parce que o mena et je te jure malgré parce que ko côté na essayer bango déjà que boko umela na ye te po ba oyo kutu ba sala ba ane belé na ye ba umela te ba oyo kutu ba supporter ba banda na ye tant azana na le côté si a commis lelo azala ingrat envers bango ba o pas futa bango ba mbongo po ba fingele bato ba bimisa makamna bino bozo continuer ko soutenir bo continuer ko kotela bo zapper dessus à votre tour tonga na yoka ka ngala bete ka mabonga habiter en tout cas fona mona ngo pe na vivre po ndenge banda ko kotela nga ba pola soigner sanga malgré to sala be ma soigner sanga na 5h poani na koti mambasara ngala esake kaka yo o pe sanga raison un jour mais lelo oyo en tout cas na féliciter parce que atimbeli bien avant pour ce ka continuer kaka
alingaka salela ye a utiliser asisi ba énergie na ye a dépenser ba temps na ye et na suka na ngwa se retrouver ne loté en tout cas ye nga kuna ko pese conseil a continuer kana ezeli ne mabe wana biso pe to continuer ka kozala pe kana simane pona ko lobele ka sa mabe ye lo kwasa nyanya ma changer raté a continuer kana comportement na mabe wa voilà bongo balobi akota ceux qui akoti na miniature ba interpeller bino du genre bolongola na miniature yo moni onde siko ba ko interpeller ba ya za nanya za mo sa Google to za mo sa YouTube oh yeso ki batie na miniature ba longole longine yeta ngo tshaka ba miniature ba tatie ba coton abakisi maseka abimisi na makila alongola kango balandela kaye balandela kete ya finga kutuna bat bakufa bakende de kotindele batindele déjà avertissement batindele te ye na chaîne so bandi banda du début jusqu'à la fin au moins la bilonga bat ya bandana na ko servir d'exemple alongola no bilonga bat nyoso ya tshaka la miniature comme ça biso pe to Hollande exemple bana bato ba lo bana ba ba makamba lo bati po ngana o tsheka na miniature comme ça ayo tindela nga avertissement ngana o tsheka na miniature mais comme on est bebisa na o tsheka comme on est normal te na o tsheka na miniature mais na bebisa comme on yebe fa yo kande bato ba yo kakasi yeta nga bebisa bilonga bat atio maseke atio makile zotanga atio ba coton ayeba te ke soira bato atio mukila atio commission mbisi yo zaki muta commission mbisi yeba te ke soaka to ko tsheka na miniature ngana o bango tsheka na miniature te voilà ils ba mascarade à pamba basonika ba lengi sabiso pamba biso to banga te ngana o tshesa na miniature à part wana est-ce que kotia mutu na miniature eza kaka synonyme ya ofinga non kotia mutu na miniature fo ba yeba ke to tshia mutu na miniature po ba yeba eza mutu wana te to lobela sujet na ye to tsheka na miniature te poto finga bato yende akoma ko finga bato na miniature au moins mutaza normal abakisi yo lopele abakisi yo maseke yende mutu ofinga bato mais biso so to tshia elongi na yo titre 1 susu to tshia makamo mususu elongi no eza po bato ba yeba ke mutu baso lobela na kati ya émission oyo eza ye wana ana photo ndenge moko na bato basala ba film na bango batiaka bilongi ya ba acteur oyo bajouer na film ndenge moko na biso donc bakolo bateke so to tshia mutu na miniature ndeza to ofinga ye to tshia mutu na miniature po to finga ye te voilà koyoka je pense biso toyebi lisolo ya G Adassa koya ko comprendre que madame maman Esther Adassa atikala ko exister te numéro ba monaka wana etikala ko yamba mate donc mutu nyonso toyebi te yango tosolo baka pe na bino so botombe na ba vidéo na biso eke bozwaka temps ya ko benga numéro ane sonaka mbato bazala ka mabe contre Sarah te musu pe bolo bakete to yamba ayamba to solo la balobi numéro wana d'abord 1 J Adassa maman Esther Adassa exista te kombo Adassa wana eza kombo ya mwana na ye amaska kaka ndenge za kaka bakosa kosa po makambo esama bien J wana esama awa na ndaku ya Sarah maman Esther Adassa exista te eza kombo ya mwana na ye komona nanu escroquerie moko très bien planifiée oh lelo même bato musu ba banga consommer biloko biso to c'est la marketing pona oh déjà ba découvrir na J andeko la mais Sarah to la frapper peut-être frapper à makasi comment yo ko biso pe ba o to salaka o tala ba astuce mususu o sombi ba ingrédients o meki yango na ndaku o sali pe esimbi neti ba opi mususu pe to sala exana ba kombo ba chaka ba kombo na bango normal parce que ye muto asali yango ba ji mususu pe to sombaka muta che kombo na normal parce que ye muto asali déjà tango zo mona muta so camoufler kombo aboyi ko bimisa kombo na ye pona ndenge ya zaleli lelo o na kombo ya komeli saraboyi soka chaka ta jina e kombo wana balinga ba somba kaka bien sûr ya kimaki yango po bato ndenge ezalila na bato kasi yakimaki po yebi ke aza na bien te na bato aza rancunière yango akimaki ko tshia kombo na ye mais na temps normal selon kombo na ye soki athiaki kombo a ji wana pe ya ye bato balingai basomba kaka akamouflaki po yebi ke déjà ye azalaka moto mwa problématique azala na baproblème na bato ayebaki ke bato bakotelemela yango ayebaki ke bato bakosala yango bakampagne ya mabe yango akamouflaki na kombo mwana ye bon okamoufle na kombo mwana na yo osali mabe tosali bien po toyoki mpe batémoignage ke ji yango mpe esalaki mpe mwa baeffet esalaki mpe mwa baeffet mais sikoyo pourquoi koentretenir bato bakosala mosala bien te pourquoi kokende na makambo ntina suka te yo signé na moto contrat na suka nango yo il faut bebisa kaka contrat et sikoyo ntango yo bebisi contrat moto ake aye pa nzibe ezalaka nango maître akokolakisa élève akozwa mpe kaka bandamudambu ntango bakabwana omona mpe élève ake aforme entreprise na ye akomi mpe koforme bato c'est normal la fille ntango amoni ke ye arejete apesi ye réponse ya mabe ke na vivaka na mbongo baji te ye alobi bon lokola ye vivaka na mbongo baji te nga mpe nayebi nasala nga comme ça na évolue na nga lokola mpe babengelaka ngai mpo déjà eloko asala ye mabe akamoufle numéro ye aza moto azala banuméro ebelebele fala chata numéro na ye moko akoyamba te alobi na bato wana bokomaka na bamessage soki azalaki kobanga bato bayeba voi na ye elingaki ezala nango normal mais sikoyo yo osentretenir na moto obebisi na ye bien que la fille
de son côté tant asala ki ji et simba ki moi bien par rapport à Sarah mais à Ozaki quand même ezala ngo initiative à mabete mais akokende ti ko poster moninga na page ko lobaki escroquer $70 wana ta beti mabe yazala ka bonga lingaka ko bebisa ba honneur baninga ngaka ko bebisa ba réputation ya bana bato yo utiliser mon commandeko omoni d'abord to épingler loko moko Niclette wana aza oyo abande ko représenter maman Esther Adassa parce que Sarah il fallait monana te il fallait kaka fille wana donc tabande ko représenter maman Esther Adassa awa na Congo eza Niclette on suppose ka copia ki nyonso ba contact nyonso mutabanda ki ko gérer yango ndesko ememi biso na point oyo ya $70 wana muto bo travailler ki naye obosani pe ke makambo ebele nda gérer yango parce que yende maman Esther Adassa azo représenter biso a na Congo komona tia publier ye neloko pe eza te ke ayibi na poche na ye eza ke azwi mbongo pa mutu apesi produit mais oyo quand même ebalani te na ndenge ya liboso ezalaki nde memi na bapublication mais kasi aza motema mabe eti mutu otia déjà mutu bati atie mutu bacoton na zolo atie omaseka bemiso makila akoyokela mutu oyo mawa te akoyokela mutu akoza ata akocompatir na mutu te ana na jalousie makasi asa pe motema mabe makasi parce que mutu oyo azali kosala presque travail mobimba eza ye la fille Niclette lelo oyo soki makambo etourne mabe mutu bengai bakanga elingai ezala ye parce que bato bandai kopasser bacommande à travers numéro na ye et puis bandai komona ye nde mutu abandai koki kosala balivraison même na oui même na bacommentaire ye mutu arépondra parce que on suppose que ye nde aza mama Adassa awa na Kinshasa bon tant oyo oyoki baye peut-être kopesa o rapport ya makambo neti ya bongo benga mutu pembeni sola na ye ketala osalelo mambo esimbi te na place bakangisa ote kende kozongisa mbongo bato po eza escroquerie te ezaki azwaki eloko ya mutu na baconversation mpe eza ezomonanaki alobaki ake kozongisa mbongo ye azwa arécupere marchandise na ye benga mutu ke ndenge eza awa sala de toutes les façons zongisa mbongo ya bato mpo bakomi déjà kobenga ngai bapesanga barapport ke ya okende mbala moko kopiblie mutu onzire mutu escroquaki mbongo onzire mutu ayibaki mbongo ngo kombe $70 o $70 wana kutu akokosalela mpe mbongo mega asalela mpe mbongo crédit esili mpo mona ke mutu aza déjà akola amesana na fond na ye eza mwindu fond na ye eza motema mabe donc akokosepela te mutu asala eloko malamu akokosepela te mutu évoluer na ndenge na ye ye alingaka bato bazala na se na ye asaleli yo autilize yo ale soki azwi déjà oyo ekokaki abengani yo yo mutu asalelaka ayebi soki non mama bazosala bacommande est ce que bastock ezali soki atanga na okende te tinda ata bapole bakei kosala livraison yo lobi oui alakisi bonne fois aza mutu azalaki na mposa kodetourne yo te yo otindeli message ke na vivaka na mbongo ya baji te a son tour asala nini amoni ke yo vivaka na mbongo ya baji te il faut satisfaire bakilient na mwa ndambo oyo ayebelaki abi te nga mpe na bricole nasala na ndenge na ngai comme ça nasala mpe livraison namona ndenge kolekela erreur kaka oyo asalaki peut-être mosusu badose akokaki komesure badose te yango wana ebimaki ndenge moko te na oyo mobali asara asalaka mais pourquoi kozala motema mabe na bato nani asalaka mobali asala moto asalaka bo osaka asala agi ominute moto asala agi osaka asala agi te eza sara ye mo te saka asala agi te eza minute moto asala agi odie ko minute moto asala agi mais babi bato ya mike bamela yango te ntango die ko asala bamélange agutaka ome agute te ndenge yango bomona osila kaka ti yango bomona azokonda kaka azokoma kaka moke de plus en plus azokita kaka se kokita mpo ye moto asala agi yango ye moto azalaka asali formule asangisi baingrédient ti atie na babouteille bake kosala livraison saka azala te sara ayebeli makambo wana wapi ye ezaka atangi na internet ale babi tochabwe alakisi mobali azasangisi esili po babi bafruit mutu ando osomba Niclette asombi amemi kasi eza lokola nga nazala mwa mosala na nga na otinde na wenze sombelanga poisson minene sombelanga litungulu sombelanga ai sombelanga aubergine natia na kati ya nini ye ake asombi banini baingrédient aye apesi mobali alambi ye ana tante mama ye foke eluka mbongo ye apapa ya papa ya na tante Diego nda mwasi ni mtu fasala wa ji wana Diego ndi mama vraiment bo excuse ngai ma Diego oye Diego amutema mabe azade ka mutema mabe moko na niveau mo ya sarante mwasi nazo tambola na ba réseaux sociaux zo déclarer bana sundola bana
mwana mwasi wana elongi kokana penza na Diego mwana na ya mwasi ya muke omona penza oyo penza Diego mobimba yo zo sa ba ji yo papa bazo ki Mario bakomi ko seso okenda ko zaba na classe o bazaba na hote bakomi seso musala yo koma ko fabriquer ba ji okoko zota idée te boloko na yebi atande ko sa ba ji obimeta na ndenga ki moyibi oke luka mwasi o anyoka mapona na kapela o ya lukelo ba place ko lala o la kisi ata te mama asala ka jiboye o pesa ta mbongo ndambo asokipe na ba na yo donc yo ba leso na ebite so ba lesa o nini na ebite so ba fandi sa o esika nini na ebite so ba chana kata nzungu nini bandolo ngwe pe kitema kamleva etambola kate na nzembo o sara che voir na ebite so ke zanze bandenge nini so ke boko yemba ngonda ndenge ni po voir les hommes na mabe e mo bo sala makambo bien ba papa yo botisi mwana batu o pesi ezemi a memi 9 mois akoka pe ko kufa kuna yo préférer de lokoma no maman comme ça ba ji o sundoli bana kuna o eza muteba malamu te eza bien te mais les hommes ngamba makambo pesa ngakanda comment na makambo ibana biso ba sala eza bien te nanu ndenga zana yemo ka yebike sara za mutema mabe ndenga zana la se ata fana ne du fond yebike muto na fana ne aza mutu moko ya bien te ayebike lobi pa koko bandi akoko balukela ngako tsela ngape ma elo mabe la kufi na kei mais siko yo sala bana na nini yo linga muto sese ba ji yo zo linga mabala o pese msasa elo ba ji linga te bolinga ndeni ngabo linga bien na peso mbongo na nga gerango na seso ba ji te ngamo ko na balola ji ay na yo lo bakete muta koshenga za mobile nanga yo komi mo amsalo komi okenda ko zaba na classe yo okoma ko saba ji okebi pete ye mutalambaka e ba sara za na ndako oh sara za na bureau banda tongo tipo kwa Diego mutalamka ka siki bana classe azonga zui bana alambeli bango biloko ya midi alambeli sara biloko apoko ale na butu nango pasa su musama makasi o mate ozudia nzoto ndeni pota libumu ya mnene zate tango zolia ozobela pe bajana ezo siso sunzu ezo siso zonzoto kete ko zona solution bana na yo kete ko zona solution bana na oyo tiki bana basa mike bana besoin papa na bango ya ko reconnaître bana teti azo zo na bango tazo s'occuper na bango te la fille alobi bien ke bana akipaka bana te mi pesa kaka na bana oyo ya Sara oyo akuta bon quand est-ce que bobota na Sara pour Sara pe azana intention ko bota te en tout cas Sara yeba ngona mutu na yo Diego asalela ka batutu o basaka pembe na ye ko ka sende bo fanyana e ali bala seko na seko azo utiliser énergie na yo azo seso misalo komi wa musala okenda ko yemba musique kenda liboso te okenda ko soyeba na classe donc osala double travaux ale na butu lisusu au servir ye ale na suka ngota ngamona kasi aleo mingi abwaki yo poso komi chiffon asosola na mobali na ye Paulin asali combien d'années pas Sara Paulin c'est Diego minute yo kuta Paulin pas Sara bon yo comparer bolingo na musala Diego aza mobali Paulin aza mutambo ko bolingo nini est-ce que non mona penza monena Sara ozina mukia Diego bolingo nini penza sana te ko sekate bolingo nini sana on mona te ke simba te em super Diego ko kaneta fanda ne ka passer la ke ba misala po tinda ka ye po moni te ba ba finga ke mingi asa mobali malunga oyo pusa pembe na te mobali penza moni ke 1 mètre 90 to 2 mètres apusa pembe na Sara zate yango monya kangama na mona batu Diego asilisa e santé asilisa e vinyoso si bon mona ka Diego le piquer crise asali AVC na âge ne wana ya nzoto mike pour Sara tout ça c'est misala o eleki âge na ye eleki niveau na ye misala tout ça ne fallait pas ça là Sara za mutu te yo zi mobile no komisi mo musala eza na sens te okoma olambisa mobile no ba ji ay na poka nango Yesu so buke mu Kongo abuka ni na mu Kongo na sala ba ji place wana po mais ça misala sala kate na mo ina na buka ni mu Kongo pona sala ba ji na butu so abusa abuka ni mu Kongo pona ko satisfaire yo ale yo lobi na tongo yo madame maboko so yaka mindele lokwa gori ale okumbi nzela okay musala ta yo moko ata yo moko ngala nzimi te kasimbisa Diego ata mbongo aza mayele makasi azobanga Diego ko kimena mbongo ayebi ke Diego sa bana na ye ayebi ke Diego pe quelque part akoko so pe mbongo asimbise achamuki na yake pesa bana ye yango mona zo kanga toujours à utiliser Diego so ata tenter ya robima comme zula moi repos moko ya yemo ya ça là ta déjà en foutement Sara fille en foutement oh Sara za fille en foutement en foot omani mutu nyonso so za pembe na Sara mo kama kamune ya masarate omani mo temps au pour la longue pas Sara mo makamune fungwami azala ki enfermé trop Sara bat ba comment ko banga faire voir même ko solale pour asaka muta Sara mo kaka muto malédiction et la tie yimo ko so sela ba étoile na bino mais yo muto ba sela étoile non malédiction na malédiction la zo bunda pona Sara voilà zo bunda pona Sara ngakutu oya swani sanga pona Sara banda tongo tipo ko to sona kali kamba Sara azo tina ngazo imposer ngana longo la miniature ya Sara ngakuna esa yango yo aza moi
mwasi na yo to nini po esanga na longa miniature na ye mais lelo oyo mwana bata sali soki une semaine musika na ye ye yo vi na ye komi ko s'épanouir akomi ko vivre peu librement azo solisa bato normalement ça à l'aise bébé na saka ya zaki na monopole sur bato te akomi ka enfermé ah moi c'est malédiction asa moto afana na te lelo a changé sur elongi akomi osala bato misusu babe bana azaki na yagola awa yagola matie kiti yagola moto babe yagola lokwa mwa mobali yagola nini yakoselinga makambo yagola kimi azaki na Brenda Maïbrenda je te salue de là où tu es na tant ka kombo na yo azaki na Maïbrenda bande ko lakise M Ndeni ko banda émission si azo pesa bato ba devant ya kokoma muta komela keza Maïbrenda ya yebo komate tiazo ba bato ya le kata bo koma ya yebo komate muta komela keza Maïbrenda muta komela ke mais bo beba na mona bato akei otike sa impayé abimi otika na mbongo na ye do bato nyonso bazala pembe na so babimi ka ba se retrouver yo pembe na bato ba évoluer ate muta ndeni kana penza mwasi moko ba ekufela ebwele nakola ba mo ekufela mbwate yeza penza mwasi o ma ekufela ebwele ya solo na ebisio voilà touché point moko to moni pe na live na ye ameki moko sa ba critique ya ko critiquer Paulin na Niclette mais to moni to ebité to ben en droit de réponse sur comment Niclette a lobby ce qui sera ebisi que a maîtriser annonce na des annonces te ye Niclette wana za parmi bato babande ko formuler Sarah ba questionnaire a PC pena va bande mission est-ce que loko wana peut-être loko rotuna wana peut-être loko rotuna la ko mona Sarah na mona Sarah boy yo so mona ya annonce ni malunga Sarah sala des annonces ni malunga Sarah sala wana so ki pole mona bato abande ko sala be mission mutu ba futa na mboko mukie ba futa abande futa pole $50 ndaza wana mais yeba oh ya yeba ngo siko pola bande ko sa combien d'émissions la journée soki pola yeba ki ko sa annonce te combien d'émissions bande ko sala soki ye ni keta yeba ko sa ba annonce te batan oya sele ba émission ko la bande sa ngondeni yeba ko ndeba oloba te so mona da 40 minutes 40 makamutu te ayana na pesa bato ba devoir ba koma et pourtant ye moko yeba ko mate et pourtant ba komela ki yango ya ko koma makamuso asala ka balakisa ki ko sala loba boye sala boye ye lelo ya ko critiquer baninga ba ko sa annonce te ba bazong sa ba émission nyonso ya Niclette bazong sa ba émission so ya bata soki annonce na bango na des annonces na bango ezalaki mabe Sarah aza moto ya confiance te aza moto akofanda na ye te ya kritikaka kaka bato alingaka kaka bato bazala kaka mabe alingaka kobima kaka malamu na ndenge bato na ndenge ya miso ya bato nyonso yango so omoni moto asolingaka komibima ye moto malamu ye nde mbuma mabe pour comment ça fait que yo kaka bato balongwa epai na bato ala nyonso bazalaka mabe yo ozalaka bien na bato oyo ofuta mbongo bafingelo bato bazalaka mabe yo ozalaka moto malamu ozochanger bilongi na chaîne yango mpe bato bayo baye ndeni chaîne bato babebanaka ezalaka kombo na yo yo bakotanga kombo no tate Sarah atinda ye moto na Dubai ata atinda ye moto kaka na Brasa baotanga te ata na Luanda pa baotanga te babi lokwa la kaka Paulin voyage eza parmi makambo elongoli Paulin po voyage yango banda la voyage ya poisson balinga baboma Paulin yango na lakaki Paulin poisson ne uti kuna ebonga uti wapi muta uta abima epa bango tonga ke musala zongi pokwa poisson ozwa wapi po alielaka kuna amelaka kuna afandelaka kuna siko poisson ozwa wapi po Paulin ndako na bango mona ngo kana butu pola koloba na ete mais bozelaka ngana yesa bino suka soka kobimisaka ba vérité ezalaka bongo ozoboya nono makambo mais suka tango ekoma tina suka akobimisaka ba vérité po sera patinda bato na suka tango baenda ko sa bato de réponse mabe bongo yo kasi pola za moto abomba kaka akobimisa ba vérité mususu liliana na gola lobaka to bundimaka te makambo ze belé saka na za makambo bela sala ye bena to robenge pa mambiku ya personne po azala ba makambo moko sala ya somo soki boyoki YouTube ko panzana YouTube ko zika mama Angelica kuto olandela nami yo ngozongisa su dossier tolandela mama Angelica kana mutu na ye tolandela ngo donc tokendela ngo malembe moni ye toyesaki année oyo eza année na ye po abima na mpoasa année oyo eza nzambe abimisa misala na ye nyonso na miso ya bato nyonso po ye ndenge azala abata mokonzi ye moto malamu nzoka moto mabe aliaka bato sese abomaka bato sese alors biso nyonso tosalaki mpo neti ngane naza boye tosolaka kute mpo tokotika kosola te po adenigraka bato tosalaki deya bapriere année oyo nzambe ifo abimisaki na mpoasa ifo abimisa misala ne nyonso na miso ya bato comme ça akima YouTube nde Carmel oyo akimi yeba ifa kima YouTube nde Carmel oyo akimi siko toloba boye aza quand même mwasi oyo azala na mobali na makambo nyonso eleka koya soki Diego apesaki ata en tout cas mele yanga na yebi te nga na so comprendre o te est-ce que lekotala couple Diego na Sarah est-ce que Diego aza mobali Diego aza mobali te Sarah aza mobali
po saranda konzaka Diego saranda yebisaka Diego sala boye ezongisa boye yoso yokata Diego nde baninga misusu nde tomona ata bamisusu baolobaka te mobali nanga apekisinga yoso mona dia sara ye alobi atake naosala boye te mpo mobali nanga apekisinga akoloba ngo te mpo mobali aza na pouvoir ata aza na autorité te ye nde papa na butuka nde bainversaka barole mais na moi boye azalaka papa na moi yaza papa Diego aza mama na butu nde Diego azongi papa yazongi mama etango bakoma kaka na tongo ekomi intérêt ne ntango bakoma kaka na tongo azwi role na ye akomi bitinda ke kotikela nga bana ke somba baingrédient lokola mikolo nani niklete aza te ke kosomba baingrédient tosombaka yaka sala bajinga naza te nake mosala osilisi olandi nga na bureau ka bongo olambeli nga biloko soki mpo oyela nga mporte oyeli nga mporte na mosala obeso totikeli nga ntango na oya oshofeli nga akoma bongo. Voilà, bongo koyoka na ki madame nyonso azalaka nango abande ofuta Niclette $100 mais chose grave et sala biso pasi Niclette abelaka a déficit Niclette apesi Niclette $10 azwa traitement mukolo ofuta Niclette à 400 pour dire qu'a futé $90 kasi pona biso ke sara za mutema mabe. Est-ce que Moutou a raisonné, nga travailleur na nga, a beli azo sala nga musala et puis na journée to côté ça moins de $400. To côté ça moins de $400 té, to côté ça plus de $400. Si ko pour la passer $10 so ba ki si fona kate na fin du mois. Pour ba que Moutou aza ngubuli popotama mela kama kila batu. Donc azo sepela Moutou ça il est agneau comme a souffrir. Et pour toi yendinga za bondenga utala ba émission ba sans tabou, atika nzoto ne awala sabatu ndenge basala misala na mbetu, il fallait yo ke la baninga mawa. Na souffrant ba sans tabou ndenge ba nyokolanga il faut na zana ba travailler na bien il faut na traiter ba lokwa bana na ndako na eloko lokwa $10 il faut kata mutu $10 pour pesa kaso makisi biso ba o mutu a déficit mbongo otikeli epe azongisi lote okabele pe $10 $15 ango na fin du bon yo lande sous pesa ngala azongisi lo et ça la ni na $10 pour mon gaza mutema mabe tina kati mutema tina nzoto na mobimba makila na nyoso za noir ya ko pesa mutu mbongo ne apamba te. Il faut saler là, il faut saler lui, au dépenser énergie na yo, au dépenser les sous santé na santé no comme sous na quoi so pour na kaka il y a ces pays là. Pour ce qu'on a dit na jiwana, na journée d'abord ça plus de $400. Si quand tu veux comme à fin du mois beaucoup ça combien? Na un an na salaire na $100 na ni que tu n'as pas santé. On a santé, yango ba comme ça va travailler miyibi. Alors que nekuna ya yebisi oke baboy ko somba bilo pa cheka ngo pri likolo ba doit somba ngo ya zo ya likolo baboy na ba ko somba yo zongi so ngana simbi so touche na yo zongi so pa na lobi ke ba baboy ozwa babi baza mbongo wana te ba okakola ponyo kola ngai ata yo moko fin du mois $100 chaque jour ça la livraison kumbani na basaki mais mutu moi lobby je pense qu'en commentaire pour dire que ata soki mutako tara combien na semaine yo salaire oboyo kana nguka wana ozwa salaire ko changer te pour na recette na bino à chaque jour salaire ko changer te par rapport à nini na ba dans ba commentaire ba sala ngona nkoto ba sala ngondeni pour $100 wala ezaki salaire na ye tanga bande ko sa ba émission ndenge ba yo kanela ki salaire ba émission bon tanga ezaki ya ba émission ezaki ya ba JT bon tanga yo comme c'est la mutulu comme c'est ça mutulu livraison au moins que recette est au quota $400 plus de $400 la journée mati c'est les salaires est-ce que il faut le bakara yango moni bato bazo telemela ka simika mboko ezo za ka bien te muto asa msa makasi azo dépenser ba énergie na mbongo na suka esa mbongo muke au moins mbongo na nyoso ekela kisi masiko ndako afuta ndeni kolia olia ndeni kolata bilamba olata ndeni yango mona même muto asa msa ataka na banyongo po mbongo ezo kokate ozo kota kota ka banyongo okoma déjà na katikati ya mbongo c'est sile nyoso kala okoma luko defa okanisi sous ton bafuta mbongo ofuti banyongo otika esu na banyongo mususu na bato mitema mabilo kwa sa nga muto futa $100 na osate na musala okumbaka basaki na tonisi baji mukongesa nga passe na zongi na oki mukongo passe lipota libum lobi su na ye lisusu na osate ube soto na osimbi soto shibilo na ebeba en tout cas bato nyonso ya toko sara me bana musala ya bo fungola miso bo simbi se pe atu so boka ma mbongo bien te po yebe so boka na mbongo faut bo signer na papier yo tika na oya yo yeba tika na oya yi po tango comme na suka yo yebiso ke we place to signer ki po ya zaka bongo kasi yebise to signer na contrat wapi donc mutu nyonso ke sale pa na ye na bino ba ozo futa bino mbongo boko makana papier yango nzo basoka mayele mba moko boyebi ke mutu na bino andenge okomi na papier po soka sale ba vanti bo bimise na poasa c'est pas normal. Voilà, na part toujours ya Niclette, bato mususu balobi téléphone aza nango wana azongisa. Or téléphone wana ezali o Sarah pesa ki etango perda ki téléphone na ye na ba aire de service. Balobi azongisa sote e bimisa kaka moyibi. Yosko tolio so pesa azongisa to bana ko andi makako bima moyibi. Andi makako bima moyibi. Ya batanyo so ya salesa pe pas Sarah. Ba mi kongo pas sonyo so ya beli. Téléphone o ya yo so mo dia muta bungisi téléphone ya $180. Yo so
pese $50 asomba téléphone na ndeni 50 on fait la D30 na D30 asomba téléphone à 3G et téléphone à 2G pour Mikolo les téléphone à 4G juste qu'on pese $50 na D30 pas asomba téléphone à 2G to 3G azong ça te pour na raconter te quand on asomba téléphone mususu azong ça ni abi mamoyibi bon musani so sara selesi ye sara bimi sikonani ya bimi nani ayibi bo moto na ete ayibi baba énergie na ete ye pas ça moyibi pas ayibi énergie na e ou yé pas dû avoir la récompense à l'énergie à dépenser n'a pas risque ne soit risque que n'a pas 22 heures pour nous ça temps ma 22 heures ba ko quand pas na ba kuluna ba bomi surtout na ba place MSO qui livrer ba place na za kimia ba ko mono pe suspect ba ko mono pe filtrer à côté na mboka ba beto ma sasi kofi oui ba beto ma sasi kofi pour miko ba yebi kake ba na basi mutu ba sa ba plus ba crime ba yo monde criminel ba bomi oki ofele ala son sa téléphone pour nini pour la banga sara kozongisa te mama zo téléphone na salela kutu pona nga koteka te sela ka ngwa mona ka wela ngona ba émission po soit ka le sou bien so ka tunyo lobi ozwi ngona konta mbongo na yo atika na ngosili. Voilà, merci beaucoup. On a compte en bongo na ye. Sikoyo, tous moi point moko amukie kaka. Comment on a que J, batunyo sur ça qui ont confiance et où Taliban d'amboka toyo découvrir que et ça la mara awa. Mais est-ce que ça t'a risque était na niveau na nu ya l'état? Comment on a que ça la elo comment ye banité? Yo zo ça la ngo pa na yo na ndako ba yo découvrir na retard. Même na niveau l'état est-ce qu'il y a une insécurité? C'est pour dire que aluka qui a nuire Niclette mais à s'exposer quelque part. Mais à s'exposer déjà ceux qui déjà l'état biso eza penza l'état o esala musala ne ba lo ba état de droit a mutu moko il faut pas interpeller pour est-ce que ton sala ki banini ba jine wana akende ko futa na akende ko autorisation na l'état est-ce que akende ko futa ba mikanda na le légal na l'état a futa kité même soupe l'état yebe ka ke za ya awate eza ngo ya mutalibande excusez moya futa na ba taxe zate pour ba yebi ke eza ngo ya mutalibande et puis azaka na ngo na place moko te ou bien soit za maison monte pour ba ko déranger akamouflaka bo tient na sac boke ko livrer ndenge zalaka au moins mutasali commande bilamba et ye ba livrer wana o ke futa na no l'état te mais l'état na biso so za pa l'état e saka musala et landela pour les escroqueries voilà les grand escroqueries peut attirer bato en danger. Ce que les lois supposons bato belé ba kufa kina jiwana simba kete bato balinga ba kanisa ka nini ke uti libanda bato libanda te ba koti sibilo a mabe ye lokwa numéro ne za ki public te nani nga ko elaber saram talinga ko elaber Niclette mtalinga ko elaber et puis ce que ko libère wana emsu ye pa linga wangane alinga lo bakena ebiete alinga ba ke makamina sala kananga na sikala ko zana ete na sikala ko kutana ete saka muto wangana si asa muto wangana makasi muto zo wangana katini muto finga muto mawangani et bon si kopona wanga na Niclette nda osala nini et changer l'autre o wanga ne beton l'état na biso ngana osenga bino bo landela ye pour wana o asali eza détournement pas de problème Niclette a travailleur et c'est l'autre Niclette na ye muto za na sentence makasi eza ye po yende mosali Niclette azana ka livreur Niclette aza pa na problème te po Niclette pa ko loba ke nga pe na yebi na nga mama za sala te ba pesa nga ka ko pesa muto za la faute eza yende muto créer ngo yende muto fonda ngo na ye moi na Diego muto basabi loko wana te moi si Diego yo comme ça Diego moi si quoi mais si bon elle mo ki be boyo moko so mona tende ni po na meto so bakangi na ta normal so bakangi bon mama na nya saka ba ji oyo te ngate muna salaka mama ni milito mutasalaka oh mama milito mutasalaka mais oui mama milito mutasalaka pona l'état ba okamande ni yo mobali ozala mwasi na yo okomosala ba ji d'office oza mama et bozo bosa biso étant mama aider mwasi mo sanga za zemi ne compliqué ye po ba aider mbula ni osaka satika ko bota kala po lelo o azana intention abota te awatika pe ko bota lelo te siko po ye mo ka mi fanda sala jine ezaki nini azo préférer na batani ni yaya tant yo ke fanda na bureau luka mutu nini ya fingela nga mutu tel mutu nini ya sala nga bonde ngano bengi temps otiki mobile na kenda kufa na mukongo kuno komi se mwasi bakanga bango l'état bokanga papa Sarah na maman Milito baki ko samba kuna kama baji. Voilà. Merci beaucoup, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Vraiment, on était là avec Priska la guerrière. Donc comme l'absence souka émission, bah tu vas retenir ni surtout na sujet au base ces opé saka asoni. En tout cas, bon retenir que basignon so bazandenge mon côté mais bon se méfier na moi si o kombo na eza Sarah. Pour ceux qui bo se méfier te boko simba mitu à l'avenir po yindi ngazana za makasi na ko utiliser ba étoile bato makasi na ko utiliser ba énergie bato alors bo ça attention soko monika téléphone e bengi et sonner o monika ka mutu moko yambe nkoni alobi loka Sarah ya mikatela yo yeba ka mama ko ndike ba oke tindo na Dubai oke lia ba kaka donc boya na yo po ndenge ali wezo kendela
okebi pété emso pasala ka ba trafic comme ba fille na Dubaï ya cessé non to ebité mais yé abonga ma déjà nza mazo exposé no bon retenir que Sarah za mto sa ne copté à bon entendeur encore ce que boyoki te aller là-bas pas Sarah après boya ce soir. Numéro de téléphone. Voilà, mon numéro de téléphone est plus 243 82 800 86 70. Plus 243 82 800 86 70. Un grand merci déjà pour l'invitation. Un grand merci à Bouchou de la presse, malgré que nous voulons 36. Un grand merci à l'assistance Nabino. Un grand merci aussi à nos numéros. On est toujours ensemble. Voilà. Voilà, merci beaucoup. On était là avec Prisca la guerrière. Naïende to solo livre vraiment bino moko bo comprendre et salika ka passe na soni. Ponga ya lingaka. Mutu so ba yeba ki na casquette wana échanger te. Soit échanger na exploit. Mais ce qui sont changé dans ndenge moko epsala obo esala ka kitoko te. Biso nyoso na bino to retenir. Tope nazo epsa bino to retenir toujours J Adassa source nango eza nini. Ndeko na biso pe Prisca lobi ndeko na biso Diego akoma mama Diego. Est-ce que ça bongo ya solo to ezaka kanda po buzo beleki vraiment souci na biso ezali batu na batu ba se remettre na place na bon pour permettre makambo etambola malamu. Merci pour la confiance et fidélité bossa rabiso na chaîne oyo mama Mimi Mufankolo Mimi de Miki la maman de Gracia Bermi et Christian et Popo chaîne na bino yango mo vie pipa et Popo Rolls voiture atalo so bo appuyer mele ndenge zaraka ki sa ragu mais na bino pe bato bo benga nga po bo kebisanga nga pe na kebisi bino mais nga bengi te na kebisi bino nde a po bo comprendre que on se retrouve prochainement.